Bonjour, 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 bonjour. Nabatunyo so balingaka Mama Doris Lema la personnalité fumu na gaz. Ndeka na ebisaki bino toko ya lelo ko rendre hommage na frère na biso Tambwe Chichi. Donc loko ekoko leka bongo te. Vraiment ndeka na solaki na batunanga ke il faut te rendre hommage na pionnier na biso de la musique congolaise. Muto ya kotisaki penza Seben. Groupe oyo babengi Fox Day. Bango nde bakotisaki penza Seben na kati ya misiki na biso congolaise na RDC Congo. Donc yango lelo toye vraiment il faut to meka ko loba sujet oyo sujet ko leka biso bongo te po tozomona mingi makambo zo passer na loba na batu na biso o bazo sala la musique ne tolobaka musique chrétienne. Donc bazo sala na genre na bango. Alors biso toye pe po to tia bango mosapi na misu te mais toye un peu to meka nanu ko solo la sujet ou ko analyser yango. Donc ngai fondé na yebisa bino na bomeseli Mama Doris Lema la personnalité na yaka vraiment pona tia mutu mosapi na misu te mais totalaki na musika tomoni frère na biso baoba ekwe frère Tambwe Chichi oya kotisela biso ba Seben na musique na biso congolaise ya gospel nde tobengaka bango na groupe na ye mobimba donc na ba groupe Vox Day biso na tozokola na batawana toné komona quand même ba frère na biso Tambwe Chichi tango bazobeta. Donc nga soki naza na nini na idée mingi ezako zala lem tozomona ke ba o bazaki neti ba lead ba o bazaki neti ba na mouvement na bazomona na c'était frère na biso Tambwe Chichi et puis na frère na biso Katalai. Donc bango nde tobana komona mingi mais tobi ke Vox Day ezaki groupe ya bato ezaki groupe oyo papa na biso Honoré Ngwanda a formaki à partir ya Congo. Biso to faire partie pardon ya bato yo ba savora musique wana bato yo ba bina musique ya Tambwe Chichi. Donc yango monike tokoki ko lekisango bongo te. Yango tango natala ki frère nanga oyo frère Marc Tabu. Tango alobela ki yango pourtant to moni pionnier de la musique congolaise ekoi to moni ka bato ba fandi kimia. Musique chrétienne na biso fandi kimia mutu moko lobeli yango te bato nyonso bafandaki frère na biso tango ekotia kaka nde balobaka ke allumer le feu frère na biso ya tie moto apelisi moto atelemisi bato alobi ke il faut botelema po oyo akufi aza grave aza baoba pardon de la musique congolaise nde tomoni bato pena tango bayoki yango basali lokola kara donc soki toye pena mpona wana basaki lokola babeta mwa kara malgré tout frère Marc Tabu ayaki koloba mais mwa kara ezalaki kaka tango bamoni enterrement ya frère na biso Tambwe Chichi nde tomoni lobila natali ponga na zaro zala tokoma na suka ya problème ya frère Tambwe Chichi bongo to ya koloba ba mama na biso ba sœur ba frère oyo bozoyembela Nzambe bino moko boyebisaka biso ke pardon église bato nyonso ba faire partie l'église bazo faire partie ya corps du Christ nde biso to yebi mutu nyonso aza mwana na Nzambe azo faire partie ya corps du Christ. Donc soki musapi moko ya moke na nzoto mutu yoki pasi alors ekotungisa nzoto mobimba. Comment se fait-il ba mama o bozolandanga partie ya RDC Congo o bozolandanga tangu nazoloba boyebi Mama Doris Lema la personne ke fumu na gaz mutazoloba tangu bozolandanga boyokanga malamu tangu frère na biso akufi na ye pona tia mutu musapi na misu te mais na ye poto solola na bino frère Tambwe Chichi akufi mama android ekomi partout ezokotisa même ba bêtise ezokotisa makambo ezanga tina yo ndeko oyo fandi ozotala nga frère oyo yo yebaki akufi muto yebaki azaki a faire partie ya corps du Christ akwei baoba ekwei yo na tangu na osalaki nini vraiment eza mawa mingi. Frère na biso Marc Tabu na mona kaye koloba mais silence radio ne balobaka bato nyonso kimia mutu moko réagir te donc na mona eka na bato ya tanga kia sitaki c'était pardon Frank Mulaja nani Henri Papa Mulaja ayusaki na susu nani pardon Emekanu bon batanga ki lisusu je ne sais pas de Ningonde en tout cas tanga ki c'était peu de gens bato moke basali réaction na bango balakisa ke non to perdre quelqu'un oyo azalaki baoba de la musique congolaise oyebi ke bandeko ntango natali yango epesaki nga mawa mais biso lokola tozwaka ta nalobi te peut-être na koloba ya Marc Tabu bakozwa quand même courage bakoréagir quand même
bakosala baréaction na bango. Android oyo batelefone bapesi biso buzoba ezokota na kati bazopublie mama papa sœur azolandanga na ndako boza basœur ebele oyo toyebi boyembelaka nzambe boza bafrère ebele bapapa ebele soki tobandi kotanga bino awa lelo ti lobi bokota bokoma mpe ebele parmi bandenge bokoma wana bamitu ya train bayebani lokola papa na biso frère Patrice Ngoi Musoko, mama na biso Micheline Chabani, tomoni wana Laure Mbongo, tozomona encore nani José Nzita, tozomona papa na biso nani oyo papa Denis Ngonde, il est quand même balabé qui a ça qui réaction na ye Moïse Mbiye, tozomona encore Moïse Batuta, tozomona en tout cas boza ebele soki tobandi kotanga bino awa vraiment nayebi te lelo ti lobi boza vraiment tellement ebele donc réaction moko bosali te vraiment ça fait mal. Est-ce que mutu avant akoma célèbre la mboka na biso Congo avant ba honorer ba rendre hommage moko kitoko il faut toujours azala na actualité yango nga nazotuna na question na ngeza yango wana. Est-ce que mutu avant ba honorer ye na mboka na biso Congo est-ce que mutu na fois azalaka na actualité lokola frère na biso quand même ayembela nzambe eza ba icône oyo bakotisi seben tofandaki na kati ya bageto toyebi bien na kati ya bandako église catholique oyo toyebaki ezalaki église na biso oyo tobotameli tokoli nango toyebi banzembo azala koyembela biso ezalaki banzembo moko ntango bazoyemba ngo ozomona lokola kote oyo eza lola kote oyo ezali felo ozomona lokola donc oza na kati ya tristesse kobanga ba Vox Day groupe wana ba Vox Day eyeli biso mbala moko vague wana ke ngwasuma pe na bana nzambe pe fo basepela quand même ezalaki quelque chose de bon quand même tosepela tomoni ke soki toke pe na bafete na biso toke pe na makambo na biso tokomona vraiment ke quand même toke to se retrouver par rapport liboso ndenge ezalaki boyebi couple buloba wana nazopesa bango mbote a passant donc couple buloba eyembaki banzembo na ta nango biso toya bato oyo tozoloba ke ntango bamama wana bazoyemba ntango bapapa na biso tambo chichi bazoyemba biso toya bato oyo tosavoura musique na bango donc tokoki kotika eleka bongo te c'est un grand na mboka na biso wana Congo asa parmi batu oyo bafungoli baporta bapaster po lelo batu bakoka sentiment kokota na baeglise ya baréveil po ntango ezala koyemba kaka normal église de réveil toyebi leko wana ezalaki na pawa mingi te me bango ntango baye vague na bango wana Vox Day donc leo baye na basebeni na bango esali ke mutu mosusu ata azalaki na kondima te ke Dieu existe ata azalaki mpe na foi moka moke ata sentiment wana kaka nanu ya liboso ya sebene koti na kati ya groupe de prière na baglise de réveil ekomema ye ntango akokota na kati ayoki mpe lilobo bona mpe mutu abongwa donc baza bato bagania mpe baame ebele mosusu eya na kati na foi mosusu mpe baya na foi te me ntango akoti na kati ya église kuna mpe omonake oyamba Yesu abongwani donc baza bato parmi oyo mpe basauve baami ya bato na koyemba na bango banzembo atambo chichi bamsusu bazalaki ka bato moko peut-être bayoka ngo nanu te yango tozosaka rappel moke na banzembo ayemba to banda pena na banzembo ne na Congo wana oyo kotieli biso te même le na lamuki na tonga bite avant na loba il faut na tala quand même nini télévision quand même même si na koloba boye ba rendre epé hommage bien sûr Nathalie kala peta na teta couple bulobelobi mais Nathalie na interview na bango te Nathalie oyo ya bas rendre hommage à partir de Kinshasa Nathalie on a site oyo Paris Kinshasa je crois TV soki na kozonga wana na lombangu penza namoni bas rendre hommage mais hommage moko neti ba pousser bino ko pousser neti tango yoki ba peti mbela na makitabu bobi ete peut-être mbela la pe ba tumusu ba beta ki a parier bolobi tete siko to ke no rendre hommage vous êtes des ingrats. En tout cas bolimbisanga boza ba hypocrite moko tout à fait ba hypocrite yango moni batu lelo po ba semi na kati église batu musu ba komi na Kinshasa neti ngaboy na koma le mususu na bengi na mutu muka sa maladi na Kinshasa bana moko bazangi lipa bazangi mai bazangi nini ya komela na tindi na Kinshasa tam su nzamba ko souvenir na souvenir ngai pardon na wana po bino ba oyo bozo saela nzambe tam bazo mona bino ba exemple bozo lakisa batu et ça même donc so mutatelanga so comprendre est-ce que oza
aza mwana na nzambe ou bien aza mwana na nzambe te. Donc exemple na bino ils ont poussé même batu te et comme kolembisa batu. Comment se fait-il mutu moko azalaki mutu moko azalaki ko faire partie ya corps du Christ. Balobi pionnier oyo asalaki sentiment nyonso bino bozala yango lelo. Soki bino so lelo bozoyembela nzambe c'est grâce ya mutu wana soki lelo bokotisi makina na miziki na bino. Eza pona bango bayokaki soni te na Vox Day balobi ke te biso tokotikala kaka te ke totikala kaka ndenge bato bayebelaka ke bato afasi kosambela fo betaka kaka maboko il faut salaka kaka boye lokola mwana mawa babi te tobimisa bandeko na biso ke biso mpe makina euta na lola bango nde baya nango siko mutu bongo akwei lelo aza lisusu te bino bofandi kimia borendre hommage oyo naloba ke bato batali yango mingi te. Même pas ba commentaire yango naza nango hommage bo rendre ye so na kolakisa banda bino ba star mboka na biso bino bo sa misiki ya mboka na biso metala hommage bo rendre ye poni ba poussaki bino mais hommage na bino na bo rendre tala ba vue nango esa muke et puis no comment tala no comment commentaire ezate bo sa na tela bino yango bien. No comment basali hommage na bango mais no comment nazopesa wana merci d'abord merci donc na baza féliciter bandeko na biso o basalelaka nzambe na bandeko na biso mosusu oyo ya France Belgique en tout cas vous êtes à féliciter pona monaki quand même de bo rendre ndeko na biso hommage na moment oyo difficile tozoleka nango. Poto bosana te Covid ezali pardon Covid-19 ezali maladie na mekete mais bandeko na biso wana tant on a tali bango na France pardon na Belgique nde baki rendre hommage ya ndeko na bango atiki biso en tout cas na sepela ki félicitations na bandeko na biso ba frère na biso ya France na ya Belgique ndenge bosanganaki pona ko rendre hommage na ndeko na bino quand même ozaki ebele bozaki elakisi ke soki toki na ba moment difficile te alors ndeko na biso Tambwe Tchitch bato ebele balinga ko rendre ye hommage moko ya kitoko. Donc avant na continuer toyoka na nzembo moko ya ndeko na biso poto yeba place nino ndeko na biso azalaki dans musique nini ndeko na biso abetaki mais na kobite nino kaka mwa moke po na YouTube oyebi kaka système nango ezalaka vraiment donc collection nzembo mutu mingi te donc tokotia kaka pardon moke kaka mwa moke kaka boyo kaka moke nzembo ya ndeko na biso Tambwe Tchitch nde boyeba musala nini oyo Vox Day basalaki na kati ya mboka na biso Congo tolanda moke nzembo oyo ya ndeko na biso oyo Tambwe Tchitch. I guess I've always been quite creative. Donc bandeko na nga bozala wana toyoka nzembo ya ndeko na biso Tambwe Tchitch donc bolanda boyoka nzembo yoka Yesu na ngai yo tika na yembela yo onzimakiliwa ponga na bika boyoka mosusu Je pense que bolandi ndambo wana na yokisi bino bandeko nanga bolandi baza batu o bayela biso banzembo toyembaka liboso toyembaka liboso toyebi so okende ba église nyonso lere wana penza bato koyemba ba chantre baza mingi te
ezalaki je pense que na batan wana ezalaki bango bazalaki parmi bato bamonanaka na kati ya Congo ozomona make soki okende église nyonso okuta kaka bato nyonso bazoyemba kaka banzembo ya Fox Day awa na se mboka kitoko ovandi na yango ozala mayele boyebi nzembo wana nzembo moko ayembaka susu ya Chiluba boyebi yango ngoma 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 doyebi Chiluba te bolimbisa mais boyebi yango kaka sepelisa biso nyonso amo Yesu Yesu enda boyebi nzembo wana biso nyonso oyeba Chiluba te tosepelaka nango vraiment bandeko nanga vraiment ndenge nini mutu akoko tika biso na se na moi oyo boza neti bosipesi yango kara boye ko rendre ba hommage moko suka mokolo enterrement na ye même na ba phone na bino Android bolobeli yango te mais mitakala ba pasteur mitakala ba sali na nzambe soki koti omona bino na tongo ba telefone komo landa bino ba interview bozoloba te to tia na se il faut to limbisa aza mutu ya musinya ko boita libaku boye na boye wana nde bozolaka makasi mais ndeko na bino babi corps du Christ corps de Christ balobi ndambo ya mosapi na yo yoki pasi musala ni bosalaki eloko ni bolobaki bandeko tolinga tozolingana na hypocrisie makasi on dirait mutu avant balobela ye il faut azala na actualité yango moni lelo bana nzambe ebele balembi botikanga na loba balembi omona na église baopesa importance na msu na mutu moko boye ye apesaka mingi ye asalaka mingi na église omona mutu wana komi na top bazotala bato mosusu te mosusu akozala nazosouffrir aza malade mosusu akozala aza na baproblème moko songolo momona bazotia ekate bazotala kaka bato oyo oyo baza na mikolo donc yango moni vague wana makambo wana nyonso tu ebimisi libanda na bachantre bazwi donc soki oza célèbre te soki oza pardon oza jour wana na actualité te donc mpo na yo c'est fini mais Tamboy Chichi aza icône ya mboka na biso Congo aza icône tango tuwanda koyemba banzembo nyonso toyemba na nini na ba église wana tango na biso wana banzembo zaki ya Vox Day tozoke sepela yango na ba église tozoke oyembela nango nzambe en tout cas génération presque bapero na biso wana nyonso tu toyemba tobina Tamboy Chichi na ba église po ezalaki nde bango nde bayaki na seben yango nde sali batu sentiment bandeko nanga bachantre de l'éternel botika hypocrisie moko na bino soka longo akoyi lelo eza bino nde mutu bokotelemisa média bokotelemisa bato mpo momona sentiment kolobela bayeba ki ete Tamboy Chichi botiki eloko wana eleka bokanisaki ke bato nyonso bakolekisa yango non nga na félicité bato nyonso neti chaîne na biso ezalaka na Londres namonaka yango à chaque fois moto akufaka ya musique chrétienne namonaka bango DMT5 je crois DM5 soki DM5 TV donc namonaka bango à chaque fois mpo natalaka mpe bango DM5 TV donc natalaka bango namonaki ke balobelaki problème ya ndeko na biso Tamboy Chichi esali pasi bo reconnaître bato bapesi bino chemin bozolekela bo reconnaître bato bapesi bino chemin tozalaka reconnaissant histoire bachangeaka yango te kama so kofanda lelo bike nga napesi kombo nga nasala kombo bakombo nyonso bozala bato batrasaki chemin lelo mpo bino boyembela nzambe bozala bato moko te bozala bahypocrite bozala baingrate te boyeba bato bapasulaka nzela mpo bino lelo boleka baikoni ya mboka na biso yango ministre ya culture et art soka koyoka nga ministre ya culture et art bozwa nanu valeur ya bato bapasolaka nzela oyo balakisaki quand même kete eloko oyo avant ekoma boye mutu abandaki yango ekozala bien makasi mais avec la jalousie dans l'église désolé po bozo vivre na haine na jalousie na hypocrisie na kolingaka nga nazala na lead nga nazala leader nga nazala chef ngai fo bamona ngai nga mikolo eza ngai mais mutu aleki afungulaka chemin po ezala yo en tout cas papa na biso ya France félicitations malgré tout problème période difficile otoza nango bolakisi bolingo na icône na biso de la musique congolaise Tamboy Chichi
tokobosanaka ye jamais pourtant tobanda oyembaka banzembo wana batikilaki biso banzembo wana ayembaki banzembo wana banda koyeba oh mwana oyo bazalaka na nzambe mibale mosusu soki 4 mosusu na droite mosusu na gauche donc esebe biloko na bango biloko na bango toyemba banzembo na bango na nini na banini na Kinshasa wana tobina bango vraiment bato ndenge ntango bazokende il faut bazala donc kaka boye dans les néants tozala bato basali na nzambe place bozoyokanga bolinganaka te bolakisa biso te bolingo soki mutu wana akufi nde jour wana aza se mutu wana mikolo wana yebani aza na célèbre bokomi kokowela kobeta babiro tokokota wapi mpo mbongo ebima tokokota wapi non basalaka bongo te boyeka na makambo oyo eza important ndeko na bino akufi kame bozomanifeste sentiment na bino ya tristesse ndeko ntango ecica kwei aza lisusu te icône de la musique congolaise na gospel akwei bino bofandi na bandako na bino bozozela te mokolo enterrement nde tokosala hommage dernier hommage na biso tokoyembela ye akende malamu ndireke bon débarras ndenge eza wana natali mpe wana ntuka bolimbisi bacommentaire batieli bino te soki botali yango bien na basite wana elakisaki ezalaki Congo soki Paris soki Kinshasa Paris TV batali bino te ata commentaire batieli bino te ntango bozotala bongo bose rendaka compte ntango ofandi olobi batali biso te commentaire te pourquoi c'est que bobeti mabe ndeko na bino ntango akufi il faut bolakisa biso ke boza na pasi boperde ndambo ya loboko ya bino ya nzoto ya corps du Christ elongwe mais bolakisi yango te tomoni kaka bandeko na biso ya France batelemi ya Belgique batelemi ndeko na biso mosusu basali banda par-ci par-là batelemi mais bino na kati ya mboka Congo bosali loka botelemi te en tout cas epesi pasi epesi mawa vraiment epesi pasi epesi mawa na problème. Allo, bonsoir maman, na rappelé naza na live na rappelé nazo rappelé naza na live soki tosoli boye makambo no ezokota na kati ya live nanga donc faut tika nga na sisa. Donc merci déjà na bato bon excusez nga pour na téléphone elle est là qui merci na bato bolanda kinga ezaki moi c'était to meka ko beta pour est-ce que lelo tokomi ko yeba na kaka tokomi ko profiter ko yeba na kaka soki mutu no omoni ke mutu wana mukwana za na actualité pourquoi tokomi na mitema mabe boy est-ce que mutu azangi actualité c'est important liboso ya bato est-ce que mutu yo asala ke boleka na chemin moko boy est-ce que ko zanga importance bandeko bosololi mabe bobeti mabe po to mona ka ba oyo tango kaka ba obamo ke kwei na gospel na musique na biso wana musique chrétienne bozaka na soki bomoni ka mutu wana kwei ayebana ki bokomo kota ba bureau ba émission komo salama mais atambo chichi biso ba ito otika bongo te baza batu oyo tango tozo yemba na ba église kola nanga Yesu Masia na kumisi kombo na yo liboso ya banzamba minyatoko na bolingo na ye na golo ezalaki bango ezalaki bango biso nyonso ba église so toyembango Yerusaleme Yesu akitaki lokola mokonzi likolo na punda Yesu akotaki lokola mokonzi eza bango boye bisangana na temps wana bozalaki wapi bato wana le baninga bazobisa nzembo na bango et puis le baye na sebeni na bango ezalaki bango tolinga te ba changer ka histoire te boko changer biso histoire te bandeko nanga boza Kinshasa Congo message ya suka mama Doris le ma opesa bino baye baka mwana nzambe na misala ni vous êtes des hypocrites bobongisa bizaleli na bino oya kei toyebi nde bo se comporter mais prochainement bomeka bobongisa comportement na bino tambo chichi oboyebaki le patriarche leader ya musique congolaise na ndenge nazoba wana eza opinion nanga pionnier mutu alakisa nzela po bino nyonso boleka
bakundi ye bien mpo bato bazalaki bapesi mpe batémoignage balobi ke azalaki moto akanda te bolamu na ye eza ebele yango esali ke Belgique bato ya Belgique balongo par-ci par-là baye na modèle na ministre to na problème ya pasi ya Covid mais bato batondaki mpo na rendre ye hommage donc hommage na obeti na Kinshasa wana eleki te mpo prochainement bobongisa ba hommage ya rendre ba grand homme oyo basali ke nzela moko batrace bino nzela boleka ba grand homme de la musique il faut boyeba nini hommage ni bokopesa bango il faut yeba ke tango akwoi tango boyoki sango ne mbala mo fo botelema balamusaka bino te ye mutu moko aye po alobela bino il faut lamusa bino na po yeba ke te il est temps maintenant tobongama mpo na enterrement na ye toya to rendre ye hommage non bosololi il faut bobeti mabe donc merci na bato balandaki nga tokoki kolekisa bongo te en tout cas que son âme repose en paix les patriarches nzamba yamba molimo no na kimia oya biso tosali yango ka fallait tosala po quand même tobina mabina na yo to savouraki ta na bino ya Vox Day biso tobina mabina wana na ba église tobina bamutu ashiwana nyonso banzembo nyonso bimisaki ya kikongo ya lingala nyonso la période wana ezaki bino tobina bino donc la personnalité TV Mama Doris Lema akoki kolekisa bongo te donc merci na bato basupportaka Mama Doris Lema merci na MBC bazabaka na mon général John Kimbambu merci na badiva Westwood Maboko Bank ya Gimvoama wana nazomona Arlette Matoko Liswa Nzambe merci na ba mama nyonso ba papa nyonso ya France pe Belgique na bolingo bolakisi na bato nyonso uteki musika na bandeko nyonso oyo bafandaki na ba plateau na bango ata na bandako na bango ata même na ba téléphone ko passer message ko yoka pasi ata na bato basabona na ba chaîne oyo babitungisamaki pona disparition ya les patriarches Tambwe Chichi nzambe nanga mona bino mena bana na nzambe nyonso bayembi na biso na kolo na kati ya Congo bobongisa comportement bozo beta mabe bozo ke mabe peut-être bozo sala bozwima boyeba ke un jour mutu nyonso kotika sa mabele oyo akokoma ko retourner na poussière bomoni bata mbongo ebele bakei lelo misolo ba voiture makamiso yango kosa biso te lobi toko se rendre en poussière toko kufa toko tika se na moi oyo tomoni liwande ko na biso syndicat awa akufi atiki nyonso tu mais mbongo eloko ezangaki ezalaki te mais na moment oyo tozoloba ayebele ko msu ya se ya moi te tomona bata minene bakenda oyo batika nyonso oyo bazalaki même kutu yo kutu na pembeni noko telema tate yo muto mimoni munene okotelema tate mais lelo bazate tolandaka batu kaka te soki mutu aza mikolo wana ke aza na top nde mutu wana nde yokomona tolandaka mutu nyonso tu o nzambe apsali ye na valeur po nzambe ye moko abi valeur na so ntango atiaki biso na mokili ye moko alobaki ke azo créer l'homme à son image donc amoni ke tozalaki na valeur ebele liboso na ye donc bino bato botikali bo en tout cas boyeba ke un jour tokozongaka na mabele oyo yanga nazalaki na ngino lelo ya kopesa bino yango wana merci na bato nyonso oyo balandaki Mama Doris Lema bye bye.